Jour asombaka elamba, akipaka te. Akoki oboya kofuta ndako na ye, me ye asomba kaka sape, azalaka na collection, azalaka na mode. Nawuti na mobali ya célibataire, ateti oyo moto mokili na mboko balembaka ye, banda kotonge na basi na mibali na bana mike na mikolo. Nga mo mpe ntango tozalaka na mwasi na mobali te, na banda koparticipe na kotonga ye. Nasi nayebaka nde nini nakokende na ye, nayebaka ndenge ye akotosa, ye akochange, ye akozonga tata ya bana, ye akozonga mobali ya libala. Il y a des autres condamnations, mama. Ntango okoti bitumba, bato motu mosusu bakondana ye, yala makasi na kati ya prière, yebaka baretombées ezali. Okobunda bitumba ya mutu na bango, bakondana yo, balobi ye aza na droit kobonga te, ye il faut atelenganaka. Nde bamode oyo toarrache, nde ya koarrache, ya koarrache nde moto nyonso arrachaka libala na ye, azoarrache mobali na ye, mama azoarrache mwana na ye, arrache na arrache, arrache na arrache. Me baninga misusu awa, nga to nakenda kobala, nayaka na tapage te, nafandaka nie, nakangaka monoko, nalobaka a na poto te, bakohonorele nga na mboka na nga, place bakunda motolu na nga. Mama na nga aza akufela motolu nde bakunda kuna, tata na nga bakunda kuna, bokilo na nga mobali kuna, bato nyonso tu kuna, baancêtre na nga bamemanga lokola koli. Nafuta ticket avion te, nafuta séjour na nga te, mbongo na nga nyonso nakendaka nango, bomona ekotaka na kati ya Fondation de Royaume. Nazalaka fier, nalobaka na kobakiselaka mode 1 centime te. Yaya, soki nabakisaka 1 centime na modele oyo mode asalelanga video, est-ce nalingaka nabikanga nga te? Mbongo bakisa disengi mpo na ngulu wana, mpo tosombaka ngulu ya mobimba, taba mibale, toye kosomba meme bamakayabu, baso biloko tu wana wana, babiloko nete bamakayabu ewutaka nango mpa na biso, bangulu, bataba, bameme. Nayebisanga mode, so olingi te, otiki yango. Bomonake chaque fois ntango afandaka, ayaka petaka. Yaya Amida Shati oyo atondi bomengo, Vital Camera abala ye na 2000 euros. Amida Shati ya beli 2020, ngai naye kobala 2021. Amida Shati oyo atonda diamant, ngai na oyo toza nango te. Ndeko nanga bachinois, bade royaume de cœur, Vital Camere, moto adetourne bamillion na kati ya Congo, abala Amida Shati, mama na biso, ya na biso, na 2000 dollars, 2000 dollars. Papa kulutu na biso alobi: l'argent de mariage, c'est un symbole, comme mpe tokoki ozwa 1 dollar, eza juste symbole, mpo oyo na kolia eleki oyo bozopesa lelo. Nakobela, nakokweya, nakozala na besoin voyage, atangeli biso biloko akokaki kotanga. Soki nabengi, botikanga te. Donc l'argent de mariage, c'est juste un symbole. Ozosala concurrence na mutu te. Yaya, nga na bala sans concurrence. Leki na biso Grâce Tembo abalaka sans concurrence. Karine aye kobala sans concurrence. Libala babalaka na kati ya ndako, babalaka na kati ya famille. To nabala mokongo, bino boya bangala, bozalaka mafu mafu ndenge ozopesa mobali no mbongo wana. Mpa na biso bakongo na baluba ezalaka na bacoutume oyo basalaka wana. Soki mwasi obimisaki eloko, libala wana ekosimba te, libala wana ekoluka baproblème. Libala wana babimisaka eloko te, makambo elobamaka wana, ekangamaka wana, batunaka makambo. Bino nde bangala nde bokipaka te. Et puis bino bangala bobalanaka na basali bakongo, eh. Ndenge bakotaka, tata kuluta bamode akotaka na lupango na biso, akendaki kotika lettre na ndenge mpa na biso, bakendaki kozongisela bango réponse na ndenge eyaki kozongisa jour oyo bakoya, ndenge mpaka balupango wana ye akendelaki place mpe balobaki baya kokutela nga mpe kaka wana, bazozwa nga na ndako na biso, bazomema nga mpa na bango. C'est ça les coutumes. C'est ça qu'Abraham a fait. Atin, Abraham atinda serviteur na ye kende kobalela Isaac. Rebecca bakenda na ndako ya tata ya mama na Rebeka, babalela ye kuna, bamemi ye na ndako ya libala. Ozosala libala no mama tapage na baninga. Biso ya biso tokokela na 1500. Yaya yanga na honora nde libota na ngai, na mi honoraki te. Namonaki fo na honore nde libota na ngai, ndenge mama na ngai alakisi mwasi abalaka mwasi, bazwaki ofele te. Yango nasalaka, balakisanga ke mpa na biso babalaka na kati ya bandako, mpa bakongo babalaka na ndako, libanda te. Nasali te, mbongo ezangaka biso ya memlingi te, ya inter te, me nazalaki soumise. Libota mama na ngai na tata na ngai balobi kuna, libota mobali na ngai balobi kuna, bakozwela nga kuna, makambo nyonso to ekolekela kuna. Oyebi eloko te, tuna yaya, kobanga te. Mobali no azwa makambo ne abika te, akobika te. Fo ayoka stress mpenza libumu nde mibali nyonso bafingama na kati internet nde bayokaka. Akoyoka stress mpe oyo ndenge esalaka michopo ezonyonga. Mama na ya mata, tata na ya mata, ye moko amata, yaya amata, mwana nkasi amata, yaya akozwa traumatisme mpo oza na baproblème na mokili mobi ebele na baere ya boye nde bato balukaka kimia na bato tellement oza na esprit ya mabe na kindoki. Yo ozomema moninga na distraction te, ye mpe fo afanda na libala na ya ndambu ndambu wana ya fiançailles kimia, mais yo ozokende kobala moninga abala te. Po moyen natiela bino photo eza te, na ngai natiela bino date ya fiançailles ya Chantal eza soki na 2019 to 2018. Biso ata solo te ti lelo aza kaka na distraction. Ntango oyo eza bien, natiki bino, tokutana susu kala mingi te. Tokoma tobeta na combien? Tobeta 200 k, tokenda na 200 k mpo nsima tokata etikaka moke. Mokolo mosusu nafandi, namona Trésor abengi nga. Chantal abimaki depuis ntongo, azozonga te. Trésor apiaki mbongo akende kosala bacourse. Banda abimaki, Trésor abandi kobenga, tobenga Chantal, ayambaka telefone te. Eh, Trésor Juja akweya ye mona Château Rouge, abenganga mima ye oyo nazomona te wana na oya nango prochaine. Nayesa bino badega, badega na mwasi ya mayele na modele oyo, mpo mobali neti achangeaka lelo takoma ofinge makasi bongo ti lelo ekomi kobima publiki mpo ebandaka na sese. Nga sikoyo mode abanda nga na se te, mpo mode aza mobali oyo mpe bayaka kosambu basi ebele. Mode abima na bango, baza na babelgique wana, bakoka koya koloba te pwani bayebi makambo na bango, bamona, bayebi. Mode aza mobali ya basi ebele, bandimaka teke na okoka nakuta ebele liboso na nga baleka. Makambo ya Chantel na Trésor ezalaka somo. Ozomona tata azozwa mwana na ye moko aboti, azobamba ye pan mwasi aga, eh, mima, eh, Trevis, Trevis, Trevis. Mwana Trésor azokata lokoti vert. Trésor a sauvage, eh? Nayebi te soki kokola nde moto edose a sauvage. J'ai assisté dans des scènes drame. Omona Trésor akateli nga telefone, ye abenge nga kuna, yaya, mpo soki babomi nga obenga ata polise. Chantal, nga mami oyo ozofinga Magali azalaka wapi? Yo Magali wana mokusa azalaka wapi na bagalere? Ata bafaux compte no bazalaka wapi? Ata baoyo balokotaki olobi basombelaka oro bamariage soki ya fiançailles bazalaka wapi? Bazolalisa libanda na ndako ya studio, ezaka obimi mbala moko prince makadam okofanda wana obie na ngambo okuna. Nayebi ndako toyaka wana, ozolela ngai na yo na telefone, nakokolala te, nazobenga te Trésor na telefone na ngai ya ndako. Na oya modere ozosanga signe, yaya, na oya tosolola na bino, tobimisa yo, obimisa yanga na obimisi te na kotobolo michopo. La famille, nake ozwa na voiture na nga.